yes ba oyanga ba oyanga boza wapi ba oyanga boza wapi tobandi ba oya super mommy bokota to solola kaka ndenge ezalaka bokota to solola ba oya super mommy bokota to solola to banda boza wapi ba oya super mommy bokota to banda masolo na biso ba oyanga ya solo boza wapi to banda makambo na biso to banda masolo na biso to banda conseil na biso ndenge kaka toyaka nango boza wapi. Donc tozo banda na biso sans plus tarder, tozo banda kalate tozo banda ndenge ezalaka kaka. Super mommy abi aza na ye wana aza déjà wana pona bino, aza déjà wana pona bino poto banda déjà masolo na biso to banda déjà conseil na biso lelo eza lisolo te eza kaka conseil super mommy aye nango pona ba oya ye pona ba oyo ba yebaka te bayeba pona ba oyo bakokozwa 1+1 na pokwa lelo donc mutu nyonso tout te alobaka kaka na yebi po okoloba no po oyebi eza na bato mosusu pe balobaka na bango bayebi mais na réalité ayebi na ye le côté azozela kaka moi conseil po réveiller et sala ye moi super bien. Donc super mommy lelo amemi na ye kaka conseil nebi ke na conseil oyo ya lelo eko mutu moko donc bato mibale te bato misato te mutu moko kaka akozwa 1+ na ye na nzela ya conseil oyo ndenge ezalaka kaka nayebi sûr et certaine mutu moko akozwa 1+ na ye na conseil oyo super mommy azopesa na journée ya lelo. Donc tobandi na biso donc sans plus tarder tozoleka mbala moko tobandi. Coucou la famille, bah oh ya super mommy, coucou, je vous love so much. Bonjour, bonsoir, na balandi nyonso ya Dizzy TV show, mbote na balandi nyonso ya super mommy, na ye kopesa merci na ngai ebele na Seigneur Jésus Christ de Nazareth po yende mobateli pe mobombi na ngai na pesi pe ba coucou ba bisous ebele na babone na ngai ba bisous ebele na ba oyo nyonso tout tous en bango na ligne awa vraiment merci pour la présence na bino merci ndenge bozo pour répondre na invitation na ngai ya poko ya lelo vraiment je vous love so much mes abonnés la famille na ningi bino vraiment super kitoko po bino pe bolinga kangai komona bino vraiment lelo pour vous répondre invitation na nga ya poko ya lelo vraiment ça montre que vraiment bolinga kanga pe super bien ya ngonga pe na zongi la bino kaka bolingo je vous love so much pour boza vraiment ba oyanga au super mommy ya ba oyanga ya vrai donc boza ba oyanga ya solo parce qu'il y a le kuta pe bazali il y a le kuta pe bazala na bango alubi aza ya super mommy mena on a kata motema ni azarana ya super mommy te mais bino on se boza na ligne na yebi ki boza ba oyanga ya vrai. Je vous love so much. Merci beaucoup. Nzambe alola amona bino. Nzambe apesa bino ba poster invité manabino vraiment. Nzambe apambola bino ebele. To bandi déjà. Donc to bandi sans plus tarder. To bandi na biso déjà. Nani nini na biso vidéo na biso toza déjà wana vraiment. Super mommy amemi bino nini donc ozomona bino moko titre wana. Ozomona titre na ngai ndenge na komi. Donc, vanité des vanités, tout est vanité. Donc, vanité des vanités, tout est vanité. Tous les bibichons surtout que vanité des vanités, tout est vanité. Pour le moment où nous avons traversé, pour le temps où depuis l'année passée, vraiment, tous mon habitation moto yebi ni nous avons traversé et l'okoni les a tina et l'okoni les a sunatinate presque nion surtout kola les a sunatinate mitu les a sunatinate. Donc, tout comme vivre kaka malgré biso, tout comme vivre kaka. Donc, c'est long kaka bazo konza biso na nyonso so babi lelo bobima bobimi, lobi bobima te bobimite, lelo kuna bobima te. Donc, tozo vivre selon batu moko batelemeli biso na makambu nyonso. Donc, ceux qui nzambe te ezaka pasi, ceux qui te tiennent nzambe na première position te eza pasi pe mawa yango tozo tia kaka nzambe na biso liboso ya nyonso parce que
aza nyonso na biso yende nyonso yende pe mana bomo yende nyonso vraiment super mama lelo ya kika kobeta mwasi te moke na ba makambo ezoleka kaka na se ya ba makambo oyo na se ya ba problème oyo ya ba mipepe oyo mesa na ba makambo ezoleka lelo ka ba papa basalaki bo ba mama basalaki bo vraiment tozokende wapi tozokende wapi bana nzambe tozokende wapi babone na ngai tozokende wapi bao balingaka super mama biso nyonso tozokende wapi donc super mama amemi kaka mwa conseil mokie ameka conseil nanu mais lelo nazobanda nanu ataki nanu kote ya bapapa nde tokoyeba soki ntan na biso kosila te ale nakozongela bamama mais soki ntan na biso esili wana tozosila na kaka na bapapa lelo nakozonga lisusu mpona koatake kote moke ya bamama donc restez branché toza wana kaka donc super mama alobi vanité de vanité tout est vanité donc eza pasi mpe mawa makambo tozomona lelo mais bato bazochange te makambo tozomona oyo kopesa bato vraiment baide ke non tovivant na bane oyo ya liboso tozalaka boye te ane oyo donc ndenge nini ememi bamakambo ndenge nini ekomi ezala ne moko ya kobongola ta bato mitema mais eza ne moko tozoyoka bamakambo tomoni bamakambo basali ya nzambe donc naza wana te mpona korepete bamakambo tomoni deja naza wana te mpona korepete parce que so amina repete nyonso na korepete boyebi yango deja mpo réseaux sociaux aza na ye songisongi monde android eza nango monde ya vitesse monde oyo efungoli bato nyonso misu monde oyo lelo likambo esalama na temps na minute na seconde ke monde entier donc toza deja na monde android toyebi makambo nyonso oyo ese eleki oyo ese ekamwisi bato donc ça montre que c'est le temps de la fin donc ezolakisa ke tokomi na biso na suka vraiment ya mokili mais eza na bato ebele baza na ignorance bazoyeba kaka te ke toza na temps ya suka il faut to changer il faut bacomportement na biso changer il faut bapapa na biso bo changer vraiment bo changer moi bandenge ya kovivre na bamama vraiment toza wana kaka donc tobandi je vous love so much mes abonnés donc nous manqué même bamo ya koloba parce que bozosalanga super bien na oyo nyonso tout à s'abonner déjà na chaîne nanga merci beaucoup pour l'abonnement na yo vraiment ba oyo pe ba s'abonner na te abonnez-vous massivement sur notre channel hein vous abonnez vraiment massivement na channel na biso okozalaka déçu ata mokolo moko te ba un plus ekobanda nango koya oyo ayebi kaka nde super mama alobaka na ba un plus koya gloire à Dieu mais oyo ayebi te akobandozwa part na ye na chaque vidéo oyo super mami abandomemela bino vraiment restez toujours branché ndenge nalobaka kaka ntango ozobanda kotala vidéo kozape te ntango mosusu kozwa un plus na yo na kati ya vidéo oyo vraiment restez branché tobandi super mami lelo amemeli bino nini na sur bino moko bozomona sujet na biso eza wana mais eza nyonso te mosusu bokoluka kaka na kati awa donc tobandi vraiment ba oyo nyonso baza na ligne vraiment napesi bino ba gros bisous ba kuku boza ebele makasi na ligne boza ebele vraiment je vous love so much nakotanga bakombo na bino te po soki na bino abanda kotanga bakombo na bino tokolala awa émission tozokourir derrière temps émission eza kaka ya 1 heure donc nakobanda kotanga bakombo te soki na bando tanga tokosilisa te merci beaucoup pour la présence na bino nazomona donc bato ebele bazokota vraiment nzambe alola apambola bino apesa bino baposa ya mitema na bino vraiment na oyo nyonso bozolekisa batemps na bino mpona kotala super mami vraiment nzambe apambola bino merci beaucoup bandeko na ngai oyo nyonso baza na ligne vraiment nzambe apambola bino makasi na bolingo oyo bozolakisa nga vraiment merci beaucoup on est là donc tobandi sans plus tarder yeah tobandi oh eza passé pe mawa donc vanité de vanité tout est vanité de vanité tout est vanité donc apocalypse loba donc toyebi biso nyonso baverse ya bible oyo loba ntango ya suka donc oyo tozovivre vraiment mpona biso bachrétien tomona yango mpe mpe temps de la fin donc mwa basigne eza ebele ya temps de la fin oyo tozovivre lelo na monde
na biso. Eza pasi pe mawa, eza pasi pe mawa, eza pasi pe mawa. Mais tozomona kaka na kati ya ba makambo oyo na kati ya ba signe oyo ya suka tozomona lisusu bato bazo continuer kosala ba bêtise na kati ya ba makambo oyo. Na se ya ba makambo oyo ezoleka na se ya moi lelo vraiment eza na bato bazo continuer kosala ba bêtise, kosala ba débauche. Eza pasi ndeko na ngai. Bato basalaka ba ambiance, bao basombaka ba biloko ya cher, balataka ngo lisusu wapi. Bao bazalaka na ba église fo akende na elamba lelo elamba dimanche wana ezoyesa sombaki elamba sika mpona dimanche wana. Mbongo evanda lisusu te, opufe bana balala nzala meme osomba elamba. Ça ne tombera jamais. Au Congolais, bakolo kolata. Ça ne tombera jamais. Il faut asomba chaque dimanche. Il faut asomba lamba sika. Chaque dimanche, il faut ba mona ina costume sika. Vanité de vanité, tout est vanité. Bilambe vandi na ndako. Bat bakomi komi minene bilambe tiki bango na bandako. Banda ne passé ti année auto so continue ba vie ya passe. Ba vie ya ba confinement, ovanda na ndako stress. Elo banango Pasteur Stone, alo bibi bat bakomi minene ba stress. Nzamba pambola au Pasteur Stone Kabala. Depuis Angleterre, maman nous que Dieu vous bénisse, maman la réserve. Bat bakomi minene na banda ko babilamba basomba ki ya ba griffe. Okolata ngo wapi? Okokende kolakisa banani kolenda wapi? Vanité de vanité, tout est vanité. Mokile komi na kaka boy. Ba o bazo comprendre ngo bazo zana makolo nzambe. Mais ça na ba o pe bazo comprendre ngo teke, il faut bazana makolo nzambe. Il faut ko vanda ka kosenga mawa nzambe à chaque temps. Mokie bazo comprendre mais bazo comprendre kaka eza mon pepe eza na makambo ezoleka eza bazo comprendre te ke nzamba lingi bato nyonso bazonga na trois chemins. Bazo comprendre te ke nzambe nde alingi bato bazonga na trois chemins. Lelo ba problème komi ba papa na ba mama oka mama oyo boye papa oyo boye o jeune fille oyo boye o garçon oyo boye. Donc, eza nango kaka ba mipepe ya mabe. Eza nango kaka ba signe kaka ya stan ya suka disons. Toko kende wapi na tango ya suka. Soki Jésus Christ aye lelo. Bande konanga akuta biso wapi. Na ocha biso parce ngape na nase ya moi. Ngape na za parfaite. Tant na tocha biso na tocha ponga pe naza nanga parfaite nazaka na se ya moi oyo pe muto masumu o nazolela pe mawa nzambe nazolela pe nzambe alimbisa ngai nazolela pe nzambe asunga nga na libota na ngai alimbisa bana na ngai donc naza nanga pe kana se ya makolo ya nzambe kaka lokola biso nyonso ya mota nazolobaka nazoloba to nazonetya pe nga na kati parce que biso tozoluka kaka nzambe asala biso ngolu asala biso grâce biso toza kaka na se ya makolo ya nzambe. Bat bakota ba nyongo. Bat o basatandaki kutu te ke makambo izala bonuki le kozala boy. Na ba nyongo na nzoto. So lelo Jésus Christ aye akokuta ona ba nyongo. So Jésus Christ lelo aye aliko zonga akokuta wapi ndeko nanga akokuta wapi akokuta obongola motema akokuta okaka na ba vie ya débauche akokuta okaka na ba vie ya basi ebele bele akokuta ona ba vie ya ba mibale ebele bele akokuta yo wapi nzela nini toponi. Nzela nini toponi topona nzela moko parce que Bible lobi okoza la tiède te. Tiède na Bible existera te. Zala chaud, zala froid. Faut la sa position na oza wapi. Oza mwana nzambe, oza mwana diable. Mais oui. Position na eza nini. Oza wapi? Yo zalaka wapi?
ozala koto to ozala kuna. Donc faut position eyebana po ndenge mokili se bébé nango super mama yabaki aoya ka kobeta moi c'était apesa ka conseil kaka ndenge alobaka na apprendre ou à laisser. Donc vanité de vanité, tout est vanité mokili se bébé nango. Donc otozo vivre na biso kaka eza temps moko kaka ya kolela mawa nzambe. Eza temps kolela mawa ya nzambe. Biso tozo lala, tozo yeba te ke monde mabe ezo calculer nini pona bana nzambe. Et surtout bana nzambe, monde mabe ezo calculer nini pona bana nzambe. Alors surtout to memaka distraction, to mi distraction na ba vie na biso, to kosuka wapi na distraction. Moment o eza moment moko mutu nyonso to akomi nezoba. Otie musapi na misu atali na oikabo parce que to yebi retour à Jésus-Christ ezaka. O lobino mabe ya mutu yo na nzambe na yo. Parce que tu comprends que tu as tant de diable pas au kaka bana nzambe. Azo lukaka ba provocation moko boye soko le bolande na ngoka kaboye yo poko ko rater lola na yo ko zanga lola likolo ya mutu moko boye o ekuto ayebi ni nzambe na profondeur te likolo ya mutu moko boye o ayaka ni na ba trafic d'influence na makambo nzambe parce que ça na bato vele pe boya ba trafic d'influence mais na kati ya motema yebi ke azo servir nzambe te azo ngal faire voir bato ke yende azana bon nzambe angala aksa bato ke yende azama na nzambe ya solo solo mais na réalité c'est faux. Na réalité azama na nzambe te, na réalité eloko moko te azo refléter ki bon nzambe ku kati na yete comportement na yeza na bon nzambe te eloko moko te ela tenir na bon nzambe te eloko moko te kozo refléter ke mwana nzambe nde aza awa. Mina mokile leo même sur ba trafic d'influence akoya na maloba nzambe bele be mena kati ni lokote oyo bato bazo calculer ke ye kutu ayebi nzambe te tamsu yende bon nzambe ela likati ya mutu oyo kutu bazo tia kutu à l'écart ke ye kutu eloko te mais tamsu yende vie de prière eza makasi ke ba oyo bazo ya na ba trafic d'influence pour ko intimider bana nzambe ke bango ne bon nzambe eleki bango ne basongolo pakala mais nzambe alingi bongo te liboso ya nzambe prière a secret déjà très important. Oyo kotelema olakisa bato te mais oyo ya kuku oyo masolo ya papa na mwana na kati ya ndako oyo sosolo ya nzambe intimité na nzambe na nde kolakisa koza vraiment vrai mwana nzambe vrai mosala ya nzambe oyo influence te ya koya kolakisa bato ko intimider bato ke yo nde mpenza okutanaka na nzambe oliaka na nzambe yo nde olalaka na nzambe non mokindenge bebi bo vanité de vanité tout est vanité toza na biso na posa ya influence te toza na posa nde ya basala ya nzambe ya solo toza na posa basala nzamba solo toza na posa ya basala nzamba ba venture te toza na posa basala nzamba ya ba business te bazo luka ba business na kati ya liloba nzambe non to boyi yango basala nzamba mingi ba papa yango nazo beta sete na lobi na ba papa na lobi ndi ba papa na lobandi na ba papa parce que makambo nyonso zo leka biso na ba réseaux sociaux makambo nyonso zo leka biso na ba na mokili ya lelo nde tozo vivre lelo vraiment nani aza na raison nani aza na raison ba papa mbaza na raison to ba mama mbaza na raison donc tozo yeba te ba nani baza na ba raison ba papa baza na raison to ba mama baza na raison eza vraiment pasi mingi ndenge mokili na biso kokende lelo ndenge vie échanger mbala moko bokolala na problème oyo bolamuki na problème oyo bokokota réseaux sociaux bolamuki bolalaki bokuti ba news na yebisi bino ba news ekoleka basango ekoleka ba makambo ekoleka tozoyeba te ba nani baza na ba tort nani aza na tort nani aza na raison ba papa baza na tort to ba mama baza na tort ba papa baza na raison to ba mama baza na raison donc eyebani te monde lelo super mama ya ye kaka po ya kopesa moi conseil qui est kaka donc ils en ont apprendre ou à laisser conseil ils en ont likamte ya bozwa conseil ils en ont te ke opo super mama ya ye ba mso yo laksani na yende ya yebi bo yenda sala bo yenda zo sala bo te toza wana kaka pona ko porter un plus na communauté na biso pona ko porter un plus na ba oyo bazo bunga moi nzela pona ko porter un plus na ba oyo peta mso ba yebi te ba yo kaka conseil ba yo ki ba zuma parti na ba na kati ya conseil oyo to memaka biso atu oyo tozo panza sango biso atu oyo toza na courage quand même ya koya kolobela oyo mokili ezo sala oyo bato bazo sala oyo bato bazo sala tozo sepela nango te na ndenge ya media donc
toyebi te mokili lelo ndenge ezokende mabe makasi mabe makasi. Nazokende na première point na ngai ya lelo. Donc première point na ngai ya lelo nazokende na sur bapapa nakende na mwa moke pa bapapa na kozonga pe kote ya bamama. Première point na ngai ya lelo nakende na bapapa. Pourquoi makambo ebele ezoleka lelo eza na bareseau sociaux oyo bapromoteur ya bamakambo ezozala bapapa bango nde bazobanda bamakambo. Okoyoka sango ke papa wana aza na mwasi na ndako ake koluka libanda. Okoyoka kaka ke papa wana aza na mwasi na ndako ake na kini ake kobala deuxième femme. Okoyoka kaka sango ke papa wana ndenge aza wana na mboka azalaka nango na province oyo azalaka na mwasi na province oyo kotopa azalaka na mwasi. Okoyoka sango ke papa wana ye nde kuna lion na ndako. Tozokende wapi wana na point ya bapapa. Okoyoka sango ke papa wana kutu na ndako na ye kuna apesaka ata €10 te. Ye mbongo na profete ake koduma nango libanda me na ndako na ye kuna soki kaka mama asengi kaka boya miminga. Soki mama lobi ata abimisa atindela famille na ye ekomi problème babitumba. Okoyoka sango ke papa wana kutu ndenge aza wana kutu mwasi na ye kutu ndenge aza na kokoka ata litungulu te. Soki famille na ye basengi kutu fa apesa yango ya kobatama po papa babilion. Mwasi ana temps ya kokaba te, mwasi ana temps ya kosexprime te, mwasi alokola moumbu bapapa. Nyonso wana ezoyinda likolo ya bapapa. So totali makambo ebele na réseaux sociaux eza kaka bapapa. Okaka papa azalaki na mwasi na ye mosusu aye atrompaki mama. Okoyoka kaka bo papa na ngai, bapapa na ngai. Mokili esi ebebi beau changer 2021 eza ane moko penza ya ba surprise ebele eza ane moko ebandi biso pe kana na ba problème oyo tozalaki nango na ne euti koleka debi nango deja ebandi mabe makasi tosangisa so makambo mosusu te oyo kokobota so ba problème na ne yango tokoti toaka na janvier. Toluka kimia bapapa bobongola mitema bozala bapapa malamu boza ba exemplaire ya venir à bana na bino. Mokili esi ebebi oyo kokende wana mbango ke koluka otenga na kena na deuxième femme oke koluka etadam na ye pe oyebi na yo te oyebi baporte ozofongola te oyebi ba malédiction ozomema na vi na yo te na nzoto na oyebi makambo ozomema te. So nzambe apamboli yo papa ata na €1 wana nzambe apamboli yo mpo na foyer na yo. Apamboli yo mpo na bana na yo, apamboli yo mpo na bandeko na yo, apamboli yo mpo na libota na yo. So nzambe apamboli yo c'est pas dit que apamboli yo mpo okamata mbongo wana bénédiction wana okende kopartage yango na baprostituée, okende kopartage yango na libanda na basi ya bien te, okende kopartage yango na ba deuxième femme, ba troisième femme. Eza mabe makasi okoko partager lipamboli na yo te na bato oyo baza na misala mabe po oyebi te ke lipamboli wana ntango mosusu nzambe apesi yango na ndenge ya normal mais okoki kopartage yango na bato oyo bayebi na bango nzambe te bao babangaka nzambe te mbongo wana omona osimbi oseretrouve na mbongo na yo te ozosala eloko moko te na mbongo na yo po okendaki kopesa yango na maboko ya mabe okende kopesa yango mpo ya moto ya mabe. Bénédiction pa na biso bakongole mibala bakongole bénédiction nde etindaka bango na kindumba bénédiction nde yango nde etindaka efungolaka bango baporte nyonso ya bamakambo ya mabe. Mosusu omona banda omela na ye kaka masanga bouteille moko kaka botango ya nzambe apamboli bénédiction etindi ye na komela ba Jack Daniel etindi ye na komela babiloko makasi po alango alakisa mpe bato ke soki ake na bar akei afongoli mpe boye ba whisky ya cher donc wana nyonso tu bénédiction nde ekomi kotinda bana nzambe na nzela mabe. Ok, bénédiction toyebi so nzambe apamboli vraiment olongoli nanu ya ye moko mpaka nzambe oyo etikala oenjoy yo na famille na yo enjoy na bakamarade na yo opesi babola opamboli bao bazangi baindigent opamboli mpe bango mpo nzambe asepela. Mais lelo makambo esi change na mokila lelo bénédiction ya bana nzambe ekoma nango bambongo na bango moko ya kokesalela baambiance ya kokende kolunga basi ya bandumba ya kokende kosala badeboche kaka ozomona mbongo na maboko ekovanda te kaka ntango kaka nzambe azopambola o business moko ekomofuta nde place mpenza bapapa bakongole bayaka mabe. Papa
bakongole bayaka mabe ntango kaka nzambe apambolaka ntango aza nango te mama wana aza sheri mama wana aza mama akopesi bakombo ebele babebe banini ntango kaka nzambe azopambola nde ale mama akomi na badefo ebele akomi na makambo ebele akomi salite akomi monene akomi makambo ebele ya mabe komi na nzoto ya mama wana po kaka papa azwi na ye mbongo na ye akomi moto ya mbongo mama fo abanga ye mama fo alenga ye na ndako akomi lion po azwi bénédiction mpo na nini lipamboli kekomema moto na nzela mabe biso tosenga nzambe apambola nzambe abenie nzambe apesa na ye mbongo apambola biso mpo tolingama apamboli motu moko te aboyaka lipamboli motu moko te aboya richesse motu moko te aboya mbongo tosenga yango mpa nzambe ere nyonso tu me lelo okomi soki osenga nzambe apesi yo kaka boye obandi na yo mabe obandi na yo olobi tetetetetetete ndenge nazwi deja boye donc mokili siko eyokanga bamosusu bazalaka na mona azokanela po mokili nga nanda kokana banda kala nde nazwi boye nga boye koprouve bavi ya koprouve baninga yo koprouve nani oprouve motu moko te mpo moto ya moto avivaka na ndenge na ye yo kozwa nzambe apamboli yo okomoni koprouve mokili oprouve bato kinga nde naa nango naa na motuka danger naza boye non eza vanité de vanité eza vanité de vanité parce que tout est vanité lelo bamituka tokende yango wapi lelo mokili sekomi bato bakangami na bandako bacouvre-feu partout tina bakongo kuna bacouvre-feu vanité de vanité tout est vanité okolatela mba cher oke kolatela yango wapi okolatela yango wapi ntina bamboka na biso oboba eglize ekangama na mobu eglize ezaka susu okolata wapi okolinga wapi yona bilamba obimisa bambongo na obo otiki moto azobela oza pea na moto pembeni na yo azobela bo azozanga $100 yo ozwi mbongo $100 wana oke kosomba eloko na shop olata otonda na babilamba na betike tolata te vani yango na ndako okokende wapi fete ezaka susu te ambiance ezaka susu te nyonso ekoma limité vanité de vanité tout est vanité oyo kuna nakolata bo mais nzambe akonfonda pasi balobi ngolu eza kalikila nzambe temps eza kalikila nzambe nyonso na se ya moi oyo eza kalikila nzambe toyebaka te mokili mokolo nini jésus krist akoya mokolo nini mokili ekokufa toyebaka te mokolo nini bayembango mokolo wana donc les jours J biso mpe toyebi yango te eza kalikila ye moko mokili eza kalikila ye moko nzambe nde ayebi mokolo ye ya kozonga me biso tozomona ngo kaka na basini oyo ke eza nango proche eza nango lisusu mosika te eza proche mpo jésus krist aya eza proche vraiment tomilengela super mami ayaki kaka mpo aconseiller super mami aza na ye paster te super mami aza na ye motei te aza na ye mama ya bana ateyaka mpe bana oyo baza balekini mpe ateyaka ne bango soki amoni yo na mabe aconseiller yo eza kaka lokola conseil nazopesa mutu nyonso eza lokola conseil nazopesa en général apprendre ou à laisser oyo akokutana na video oyo azwa part na ye soki asalaka malamu gloire à Dieu mais soki asalaka mabe oyo akutani na mwa 1+ na kati ya video oyo ahésité te na kozwa part na ye ahésité te na changement na vie na ye ekoede ye ekoede mpe soki aza mwana ekoede mpe vie na ye ezalaka kaka te ke mpo oyoka conseil il faut oyoka pasteur abimisi na monoko na ye soki pasteur abimisi abandi kogangaganga nde oconsidere maloba oyo pasteur azobimisa mais soki eza yango simple moto lokola super mami aye na ye kaka mpo apesa conseil ozwi yango kaka na ndenge ozwi yango à la légère eza mabe makasi donc nga nalobi na ngai kaka makambo tozomona lelo vanité de vanité tout est vanité mokili se ekomi nango na suka mais eza na bato baza na bango kaka matoyi makasi bazolinga koyoka te bazolinga kokangama na nzambe te balingi na bango kaka vie ya bongo balingi na bango kaka bavie kaka ya dibauche donc nzambe alola atouche baoyo nyonso balingi changement te bachange ata na ndenge mokili ekomi lelo ata na ndenge mokili ekomi lelo vraiment ezala conseil ezala donc mutu moko atala vanda pene bambula nyonso elekaki mokili ezalaki lelo ezalaki boye te mais lelo nde tokomi boye vraiment mokili eza lisusu oyo tozalaki te changement ekoti makasi ezala moko mpenza
ya makanisi ya mutu moko akanisa penza tali ya vie oto vivaka boye te oyo tozovivre elelo ekomi makambo mosusu ata obondelaka na yo te. Donc na misu kaka omona kaka il y a un ça ne va pas na monde lelo, il y a un ça ne va pas. Diable asi atelemi na ye atelemi na baplan nyonso mais biso na Jésus Christ oza balongi, biso na Jésus Christ oza balongi tokolonga kaka na bitumba oyo nyonso po diable aza wana kaka mpona kodétruire mpona koderobe mpona koégorger mais nous sommes là toza balongi tokolonga etumba oyo tina suka po esili nanu te ezokontinue me toza kaka balongi tokolonga yango po toza na se ya makolo ya Nzambe tokolonga ngo mutu na mutu ayebi bitumba oyo aza nango mutu na mutu ayebi bitumba oyo aza nango tokolonga mopepe oyo tokolonga mopepe oyo bana Nzambe tokolonga mopepe oyo bandeko na ngai la famille tokolonga mopepe oyo parce que eza nango ya Nzambe te tokolonga yango ezoya po eningisa ezoya po elelisa elelisi mpe bebele deja baleli mopepe oyo Nzambe alola aza na bomoi towana Nzambe wakufa te towana Nzambe abomoi oyo atelemaka moto asuka toza na Nzambe tokufela Nzambe te super mama ya ina eka po aloba na ekaka moto moko azwa 1+ na ina ngana conseil na ngana conseil to changer totika ba vie ya débauche totika ba vie ya baloyenge wana eza su batanga loyenge te eza batanga moto ya moto komoluka loyenge ya Nzambe moto komoluka atuna Nzambe oyo nini atika makambo nini nyonso na maboko ya Nzambe atika santé na maboko ya Nzambe atika ndako na maboko ya Nzambe toza na temps kobela makila ya Yesu ya kobebisa toali su na temps ba distraction te oyo alobaki boyo azongisaki boye temps wana oyo alobaki boyo asaki boye nga kutotonga na yo ngaloba na yo mabe na nga loba na yo j'ai confiance à mon Dieu pour nayebi ke ami fidèle c'est Jésus Christ de Nazareth ye atongaka te ye alobaka mabe ya motu te ye apesaka motu makambo malamu ye apesaka motu guérison ye apambolaka ye asalaka ya minene na vie ya bato ye akamwisaka yango na mpona na ngai ami fidèle donc mon ami fidèle mon meilleur ami il est mon meilleur ami donc meilleur ami nanga c'est Jésus Christ de Nazareth mon gongo eza bien te mais pour na baboni nanga na baki nakoleka kaka po na partager nakoleka kaka po na pesa conseil mes abonnés je vous love so much donc santé ezo permettre te mais naza wana kaka bozomona ki ata façon koloba nanga moi donc tout va bien avec Jésus donc nazobela te na boyango na kombo na Yesu tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth donc naza bien donc na sali émission na ngai po na yebi tout va bien avec Jésus naza bien na kombo na Yesu nazobela te na kombo na Yesu donc super mama ezalaki wana kaka mpona koloba super mama ezalaki wana kaka mpona koloba kaka mpona koconseiller mpona koconseiller bapapa mais parti ya bamama tokoya na biso esu na parti ya bamama tokoya na baparti ya mama lelo vraiment on attaqué bamama te parce que ezalaki mwa moki okendaki en général donc eza conseil moko ezokende général na bato nyonso surtout donc moto moto akozwa part na ye mwasi akozwa part na ye mobali mpe akozwa part na ye na kati ya conseil ya lelo toza kaka wana tozocontinue kaka tozocontinue les super mama alobaka donc mokili sebebi vanité de vanité tout est vanité yo sombaki elamba ozolata yango wapi osombaki elamba soki baguti bawapi baversas ozolatela yango wapi na ndako tokomika basaper ya ndako osape kaka na ndako outi chambre oyo na salon na yo ale osape okangi bafoto ale totikeli basaper ya ndako osombaki motuka okende yango wapi kostafe nango wapi oke kolakisa yango wapi bafete ezaka susu te okende wapi tout est vanité bamusu bazoboya kokokabela Nzambe aboyini kotia offrande aboyi kotia dîme mbongo nyonso ezoleka na kolata lobi Nzambe akokaniselo na nini Nzambe akokaniselo na nini soki otiaki offrande totiaki dîme te
osungaki ba bola te ba fene otikaki bango otikaki ba indigent nzamba okaniselo na nini aokanisela po lataka kitoko aokanisela po olataki ba Versace olataki ba Gucci olataki ba nini ba Fendi olataki ba nini nzamba okanisela wana nini tango bando tala buku ya souvenir azofungola buku ya souvenir yo salelaki nini otongelaki nini ata ya mokie kaka nzamba okanisela yo na nini babi mokolo wana nzamba okanisela yo na nini bolamu nini osaki olonaki nini yo olona ye na osongi olona ye na oba makambo mabe oyo yo moko oyebi oyo okosaka bato ke nazalaka nanga bongo te nga natongaka te nga nasalaka boye te me na kati ya motema oyebi grand songi grand moto ya makambo ya mabe omiyebi tokosaka mokili me tokosa nzambe te tokosaka mokili me tokosa biso nzambe te mpo nzambe bakosaka ye te okosa no nzambe ndeni nzambe bakosaka ye te o tobongola mitema ye to avec moi-même tobongola mitema super mami alobi na ye moko pe biso nyonso nasali part des choses te na biso nyonso tolukelo na nzambe to racheter temps car les jours sont mauvais les jours sont mauvais tellement mauvais rachetons le temps to racheter temps parce que jour eza mabe makasi jour ya mabe makasi jour eza mabe makasi donc sa nzambe liwa sa nzambe soko otiki kaka babiso oyo basuper mami soko otiki nzambe kaka na seconde vi na ngai eza wapi na seconde kaka soki natiki nzambe na vivre te to nakotika ete nakangama ye kaka boye nakotika ye te soko otiki nzambe na minute mokie oza eloko te vanité de vanité tout est vanité la famille tokanga kaka na nzambe wana totika bafiti te totika makambo pamba totika makambo kisoni kotonga pamba nzambe nde nyonso koluka nzambe bao baluka na nzambe te bokota na baprofondeur koluka nzambe ye nde nyonso vi ya lelo sa nzambe eloko te eloko pamba toluka nzambe. Je vous love so much. Nalingi bino mingi. Napesi conseil na bolingo nzambe. Na ndenge ya super mami alobi ndenge azoloba ni mabete parce que mutu na mtanza na ndenge azolaka message na ye boteni nga liberté boloba te ke super mami alobi bo alobeli mutu mbwakela non eza na mbwakela te eza na kaka apprendre ou à laisser on azoloba soki eza malamu a gloire à Dieu ou akozonga na ndenge malamu mais o akozonga na ndenge ya mabe akotuta manani libaku pamba po super mami azana te po na polémique azana te po na koloba a blessé mutu azana te po na bambwakela donc wana vraiment eza na mboka na ngate na kobwakela mutu mbwakela pourquoi ponga moko pe nazo vivre na se ya moi oyo mutu na mutaso va par na ye mais tozoloba kaka po e sunga ndiko moko bato nyonso te parce que bato nyonso te baza na comportement mabe mais oyo akotala vidéo oyo azwi pe par na ye soki asalaka mabe à partir ya vidéo oyo pe akoki changer parce que vie eza bongo oyeba te mokolo oyo nzambe akotinda motu ta à travers motu moko boye aloba likambo mpo oyo obongola motema na oyo soit changer banzela oyo ozokisala ya mabe ezosepelisa nzambe te vraiment on est là toza kaka wana toza wana super mami azocontinue. Donc, quand on dit na lobaki na nga wana en tout cas, to changer super mami aza awa pour un changement, azana awa te pour na ko accuser mutu, azana awa te pour na ko beta ba sete ya mabe, azana awa te pour na ko boakela bat bambwakela vraiment en tout cas, yango na bakisi soso ke bo tenir nga regarder na onyo sona lobi vraiment la famille. Je vous love so much na nimibino mingi na zo baka o po isunga ndeko moko vraiment. Na komi na nga na suka na komi ko shite na ngai na show na ngai vraiment bako bisou na Patricia là pour ma meilleure d'amour na pesi bako bisou na pesi ba mbote na ba oyo nyonso tout baza na ligne vraiment na koko tanga ba kombo te poso na tangi ba kombo tokolala awa mon chéri David God bless you man of God na pesi bako bisou bana na nga ba go bisou na bino na pesi ba gros bisous na nga na ba belle famille na nga mobimba vraiment je vous love so much na pesi bino ba mbote belé vraiment ba oyo nyonso alingaka super mami vraiment nzambe pe apambola bino super mami pe alingaka bino mingi makasi vraiment nzambe alola amona bino nzambe apambola bino na se ya makolo nzambe nde tokolonga na se ya prière nde tokolonga
toza bana nzambe, tout va bien avec Jésus. Donc nalobaka ngo mikolo nyonso tout va bien avec Jésus. Ata nazobela, je dis toujours tout va bien. Ata naza ba situation difficile nalobaka kaka tout va bien avec Jésus. Donc nyonso ezaka malamu na bana nzambe parce que toza na oyo tosi confia na ye, toza na nzambe oyo topesa nyonso na biso yango tolobaka tout va bien. Donc tokomi na biso na suka na chite na nga na show na nga lelo. Tokutani lisusu na mbala sima, tokutani lisusu na numéro mosusu. Soki nzamba yete tokokutana toko partager lisusu oyo nzambe ya kotia biso à cœur pona kosunga moto moko. I love you so much. Bye.